E e e e aye, mama oyo ayebi kofanda na bana, mama malamu, tala evandeli na ye, mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola. Balobi tos'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orater, etali yo. E o nayokaki te, o namonaki te. Tala ye wana, mama kitoko, evandeli malamu, la reine Nzinga. Bambote na biso bafidèle ya la reine Nzinga TV. Lelo la reine Nzinga ye vraiment na équipe na ye mobimba mpona koprésenter vraiment bames condoléances na famille oyo ya star na biso ya monene na nkombo ya Diana Makila. Ça fait mal vraiment, ezokisi mitema na biso vraiment. Franchement, toza vraiment na esengo te, vraiment ata moke te, concernant bahistoire nyonso ezoleka na monde oyo ya théâtre. Ezosala biso vraiment pasi pasi. Toboyi te, liwa eza nzela ya moto nyonso. Moto oyo akotika libanga kati na mokili oyo akozala te. Biso nyonso tokokende. Même olobi ke ngai naza millionnaire, ngai boye, non. Toyebi mpe ebele batika mokili oyo, bazalaka mpe na mbongo ebele, babandaki kolala likolo ya mbongo, kosokola na mbongo, kotambola na mbongo, mais lelo baza so na mokili oyo te. Mais makambo oyo ezosalama mpenza na monde oyo ya théâtre ekomi kosala vraiment mpasi makasi. Yango wana la reine Nzinga lelo aye kaka vraiment, eza toye kolela mpenza, toye kolela ndeko na biso oyo asili kokufa, vraiment star na biso monene Diana. Toye vraiment kolela ye, tozolela ye ti sikoyo, tozolela, mai ya miso na biso ezokauka te mpe ekokauka lisusu te. Nde balobaka star akufaka te, star akufaka te. Donc tobanda otala ye kaka na baœuvre na ye oyo ye asila kosala. Yango wana vraiment la reine Nzinga na ye awa vraiment mpona kosolola lisusu mwa moke na bafidèle nyonso bazolanda nga, bato nyonso bazolanda ngai. Likambo oyo nabandi, tosilai déjà koyoka yango lisusu epai ya prophète moko asilai koloba yango. Ntango mama Shako akufaki, prophète moko alobaki wana, alobaki ndenge toza boye, na année oyo kaka 4 personnes bakokufa. Eza na misusu bayokaki alobaki ke 5, mais nga la reine Nzinga nayokaki ndenge 4. Toyebi te, matoi na matoi eza na ndenge nango eyokelaka. Toyaki mpe komona papa Kadiombo asilaki kokufa. Ngai mpe nalobelaki yango, nalobaki ke oh, mo ndeni garçon prophète alobi boye, esalami. Toyei komona lisusu Diana Makila aye kokufa. Donc likambo oyo vraiment tozwa yango vraiment sérieux, bandeko na nga. Toboyi te, mutu na moto aza na ntango ne ya kokufa, mais ye prophète alobaki yango na monde oyo ya théâtre, ezosala vraiment mpasi. Yango na bandeko na ngai, moto ayebaka jour moto akufaka ezalaka bobele Nzambe. Toboyi te, basali na Nzambe mosusu mpe basalaka na nsolo, bamonaka, mais mingi oyo vraiment ayebi vie na biso eza Nzambe. Mais ntango mpe basali na Nzambe bazoloba maloba wana, tobeta yango kaka te. Oyoki, olekisi, ozoloba ke wana baza nini, baya bata mokili lokola nga, eloko nini bango bakoloba nga, Nzambe faut alobela nga. Non, basali na Nzambe mpe ntango bazoloba maloba ya bongo, eza na ntango wana sikoyo totelemaka, sikoyo totelema, totuna mpe Nzambe na biso moko: eske maloba oyo star basali na Nzambe bazoloba eza ya solo to eza lokuta? Nzambe balukaka ye, Nzambe basolwaka na ye. Tolukaka Nzambe biso moko. Ntango moto azwi dio prophétie déjà ya bongo, ntango bato bazwi déjà prophétie ya bongo ke bato bakokufa na monde ya théâtre, eza sikoyo ntango moko, eza ntango ya distraction te. Mpo ngai namona makambo mingi, nazomona yango mingi, bandeko na ngai mpena oyo baninga na ngai, bacollègue na ngai, nazomona yango. Donc baza na ntango moko nanu, nayebi te soki bazomiyeba vraiment, so mpe bazomiyeba te. Baza nanu na kimokili eleki mingi, eh? Bazozwela bino baprophétie. Ntango omoni ke balobi monde ya théâtre, e na ntango wana sikoyo pai ozali komimona kaka te ke ngai, mpo nayebi ke eza na mingi bazalaka même makambo ya malamu ezoleka wana, mais mpona bazoba makambo mpenza oyo ekoki kozala bien mpona bavie na bango, mais babeta yango kaka kara. Surtout biso basi, soki ozwi déjà, olati, oleki na internet, okomi koloba bilobaloba, ozoyeba te ke ndenge oza wana koloba bilobaloba, ozotia vie na yo mpe na danger, eh? Tala kaka ndeko na biso Diana, au bazwaki problème sérieux na ndeko na biso oyo Gabriel, eh? Nabandi bato nyonso bazolobaka liwa ya Diana, cause na yango eza Gabriel. Non, eza bongo te. Mutu moko te akoki kondima ke ayoka likambo moko ya mabe mpo na mwana ye akanka monoko. Mutu moko te. Ntango oyoki ke mwana yo azobima na mutu boye, okoloba kaka. Mais eza malamu mingi tozalaka mpe na maîtrise, mpo basango mosusu mpe ezalaka nango mpe ya lokuta. Soki ezalaki nango kaka esuka nango kaka na coulisse, elingaka kozala nango mpe malamu mingi, elingaka kozala nango mpe ndenge eza boye te. Yango wana mpona Gabriel, nakosenga bino vraiment bato bozolanda nga, nakosenga mpe bacollègue na nga totika koloba nkombo ya Gabi. Ye ezalaki nango kaka mpona mwana na ye ayokaki mpasi koyoka makambo ya bongo. Tala kaka mokili eza mokili ya basongisongi, donc eza kaka mpasi. Soki bolandi bainterview ya ye moko Diana, bokoyoka yango. Diana mpe aloba makambo ebele, ye mpe na ndeko na ye Gabriel bayoka na bango deja, nyonso esila. Yango wana eloko kaka malamu nga na koyebisa bino, totala kaka oyo na miniti oyo makambo oyo ezoleka sikoyo, totika oyo ya mabe wana se eleka, totala sikoyo bavie na biso, toyeba komema yango vraiment malamu, toyeba ndenge ya komemela bavie na biso ekozala malamu mingi. Po tolingi kolobaloba na bainternet, kofinga, toyebaka te ke lobilobi mpe tokozwa maladi, lobilobi mpe kokufa, toyeba yango te. Ntango tofingaka, ntango tolobaka, ntango totiaka baminoko na bafiere na biso, toyebaka wana te. Yango wana mpo na ngai nakoloba kaka boye ke Nzambe ayamba molimo ya Diana, apema na kimia, mpe bana na ye oyo ye atiki eza malamu mingi vraiment mpona kosoutenir bana wana. Azalaki mpe mwana mwasi moko asali mpe mingi na Congo. Bokanisela ye kaka na bolamu na ye oyo ye asala, bokanisela mabe na ye te, botala mabe na ye te, me botala kaka bolamu oyo asala mpona kosunga vraiment bana oyo ye asili kotika na mokili oyo. Mpo eza mpasi kotika kaka bana ya mike bongo, ezalaka mpasi. Bino boyebi vraiment ke monde oyo vraiment ekomi moto moto, vraiment bambongo banini, donc bato bakomi vraiment bapiaka bato, ekomi mpasi na niveau ya Afrique, mpasi mpenza eza kuna, ezopela moto. Me biso mpe toza kote oyo totala Diana, tosepela na baevre na ye, donc tozala bato moko vraiment ke ntango tovandi mpe tokanisi mpe ke wi atika bana. Merci mingi vraiment, tomekana kolanda bamwa bamosala na ye oyo asalaki na mokili oyo ya se, totala yango, na kotala yango na bani tokobosana ye te. À l'aise, hein? Heure yo mwana mwasi soi-disant infirmière, ti oye na okovanda okota no libala, oyoka soni te, hein? Kotula boye nini mama? Vitesse yango na nani, hein? Vitesse na nani? Yo mwa lokwa nayaka a te a na comprendre yo nde papi akosa koki aboyanga ayebisa ko source ndako te. Oshege mama, ozanga place olala, okufeli mira pembe ka mira pembe ozokufela nde ememo ntina makala te. Omoni papi a mobali na nga nabangelaka te mama, mpo bayaka kaka botala ebele bakenda batikanga ka nde navandi boye mama, lobo benganga tracteur. Ok. Nde ebimisanga kanga sifa. Hey! Mwana papa liese natelema te ka nde navandi awa. Ye papi ayebisako nga te naka eau douce, mais vague na ngai yaka mabe. Yeba mobali na nga papi, mobali na nga, mobali na biso te, rectification a mobali na nga, mobali no te, nasangisaka ye te mama. I te oyo lokasa loyaka na pela oyo ya tapata naza awa mama, yo bimisanga yo tracteur ka nde navandi awa, mwasi moko fertile nde navandi awa. Olobisanga mingi, otokisanga, omisa mwana nga lokola yo. Bino balettre alphabet oyo papi azotanga tanga tanga, naotaleka akomi na p, naobangela yango te, nga na a ta kuna natikala yango na mai namela naokapema ya mai ya mobali na nga asombi na mbongo na ye mpe mai namela mama. Nene. Ozalaka na tension, eloko tozo evite yango wana. Bahypocrite na bahypocrite oyo baza. Likambo te, eza likambo ya kamera te. Nzambe, merci, c'est ça. Voilà un dernier mot et puis Nous sommes sous les chocs. Ce qui nous injurie, ce qui nous calme, oyo bakalomniaka biso, bapesa biso soutien, baapporte biso soutien, baapporte biso bamessage ya condoléance, parce que tokufeli moko ya biso. Diana fut soda ya makasi au sein ya théâtre congolais. Lelo théâtre congolais et perdre penza moko ya soda na bango ya makasi. Donc nous sommes sous les chocs. To honorer nanu mémoire na ye et après on aura ce qu'on peut dire. En fait, Diana na ba bon souvenir na ye, moi trop. Toyebana na ye avant peut-être bino boyeba ye. Diana na mosala na bango ya comédie. En fait, que son âme repose en paix. Ba mes condoléances na famille artistique mobimba. Et puis na biso mpe bachroniqueur, parce que tokóma plus kose collaborer, tozalaka na bango, bango bazalaka na biso. Malgré sango na ye epesi mpasi, mais molimo na epema na kimia. Voilà, olobi elomo a très important: tozalaka na bango, bango mpe bazalaka na biso. Mais ntango toye, on dirait bandeko bandaki koswana, bandaki kodiscute, bakomi sikoyo koincrimine biso bajournaliste ke biso tozotia bango makelele, tozopanza sango na ndenge ya mabe, alors ke makambo tu bango moko bazobanda. Yo mpe lokoza mopanzi sango. C'est vrai, c'est vrai. Nga azocondamne bachroniqueur eya na biloko mosusu, il faut pas rediffuser yango. Malgré toleki na biso na baifasika yango te, mais quand même ataki bomoto, il faut esalaka yo moko otala ke photo ya mutu na morgue, vraiment boye nakokanga te. Soni quand même, caméra bazoswana. Te, nga na orépondre ndenge olobi. Baoloba comportement na biso na bachroniqueur eza mabe, topesa sango kitoko te. Hier, moi je pleurais, namoni photo ya mutu balingi ye na drap na kati ya morgue. Nayebi te ti kokende obimisa image ya ndenge wana. Ezalaki bachroniqueur, parce que peut-être eza famille na ye nde bazwi, bapanzi. Te, on ne disconvient pas, mais oyo biso toyebi comportement na biso bachroniqueur nde ezalaka la plupart na 100%. Moi je suis sûr ke kobima mpe pa bachroniqueur, alors toopanza sango mabe. Nalandaki lobi quelques analyses ya bandeko ebele. Baanalyse yango ezala nango kitoko te, parce que sango ya liwa eza, faut tocompatir na bato babungisi ndeko. S'il y a de remarques, tokosala bango baremarque peut-être après, mais tolela na bango. Mais so eza ke bato bazoswana, toyebi ata bacomédien, tata ezalaki biso bachroniqueur, oyebi ke na bamatanga mosusu mpe toswanaka. So eza na mutu moko kareglanga trop na télévision, bekali mpe nde ye tokobanda yango mpe na matanga. Sikoyo est ce que ezaka mpo na bango? Non, esalamaka partout, même na bafamille. Omona matanga famille, mais bafamille babundi entre bango, donc eza yango normal, sauf que totika molimo ya Diana epema na kimia. C'est-à-dire ye déjà ayebaki yango, bato ya poto bazalaki informé ke biso a malgré ngai nazalaki na tournage ya président Gesho la tovide, tobeti batour na biso ya kotambola na mobikisi. Après la nakomi na panel ba 21 heures na se connecte, nde namoni message pa BBC Lukamba ke ah yo ndeko na bino makufi, mais ata koposte nga bino ayebi eloko te. Toza koapprendre, nga zia na vérifie, nabengi Patrik Ngambe, abisinga baza awa na Matika Songo, nde nayaki rapide na moto na teni Musenzi de larmes aux yeux, vraiment. Donc ça fait mal, esalaki pasi, parce que mobikisaka na nsima awa toyaki jour mo totala ye awa, bayebisi biso awa na soins intensive, bato bakota te, tozela na biso nani Gabriel. Akendaki kofilme moto ya liboso, bango to azwaki ye na panati awa na hôpital, tomonaki badirect ake asali AVC, mais eza AVC ya côté gauche, parce que ezalaka mpasi AVC ya côté gauche moto abika, selon ndenge bato basalaka, bato batraite yango nde balobaka. Mais papa na biso Océan asala yango, Nzambe abikisa ye, aza en vie malgré tika mwa désolation, mais toza na espoir que un jour ça ira. Bon, ya ye esali ke tozalaki na espoir ndenge abeli boye akoretourne à bonne santé. Bon, l'homme propose, Dieu dispose. Yango epesi ke ndimo ankasi atika biso, mais batika kotakine moto da kufi, batakinaka ebembe te, po bamédecin baza wana. Oyo amoni kaka na posa bapreuve, banini banini, ake kuna, bakolakisa eke te ayaki na état oyo eya na kutu Sidonie te. Donc voilà, batika balongola équivoque wana mutu. Balongola, baloba eza Sidonie. Balongola Sidonie. Sidonie ndeni? Sidonie fo moto akoma ma René Makondele, akondi mikuwa, me koma mwana na po asala daichu ese asalaki diarrhée, asalaki baforte diarrhée, asala yango te. Nayoki oyo totanga ya Gabi awa ke non, ayaki na ye na hôpital, asalaki badirect, mais baloba mpe ke soki lelo Diana akota mabele, eza makambo ya Gabi. Yango bato ifu tobangaka bamakambo, tolukaka baproblème te, toevitaka. Moni lelo sœur biso aza ne innocente, bani banokanisela sœur na bato innocente eza, c'est-à-dire AVC eza accident eyaka brusque. Na kati te, est ce que nani Diana akota mabele boye, batikali osolo na ya Gabi? Bon, ngai na fréquentaka bango te, ke nazala na kiamitié na bango, sauf ke tokaki ke babongisaki, bakomaki kosolola na bango. Mais malgré bato ebele bakotaki mpe rando yango, mola bato mibale baosala tiraillement, bino bokotaka te, parce que bato tout oyo bakotaki rando ya sœur Gabi na sœur na so atiki biso, siko sœur yango adayi, botioli kosolola te. Donc bango batikali na culpabilité, bakomi baza culpabilisé. Anga ye nakotaka rancune na Diane, siko Diane akufi na ye, nasenge pardon te. Vraiment, yango tobangaka bamakambo. Et puis toza awa, balongola corps awa po eke cinquantenaire. Nga sikoyo biloko namona yango kaka baformalité inutile, nakolongola corps, nakotia mutu laka obela, nakotia corps ya mutu laka azobela na hôpital ya bien, nakotia ebembe na morgue ya bien, vaut mieux nini? Bino bato mayele. Bandela. Nakolongola mutu laka azobela, botia ye na hôpital ya bien, nakolongola ebembe, boketia yango na morgue ya bien, vaut mieux nini? Directement nyonso atake na nani? Bato tu oyo aye awa ke tolongola ebembe awa, ekende cinquantenaire, bani bani na cinquantenaire na awa yaka ndoko malili. Mais balobi ke par rapport ya awa, espace ya kolela eza te. Te, déjà soki balobi baluka espace na nkombo ya Diane na bacomédien na bafamille na ye, ata libanda ya esplanade na minute oyo déjà badeconfine na bango makambo, ata mpo na jour moko bakopesa biso, ata awa, ata na baliboso liboso na baespace ya gaillard ezali ya nango raison te. Awa eza mokie bongo. Gi Mario, toleleke ndeni tolongi kutu cinquantenaire, mbama toye na bord wana ya Victoire après kunda batoire. Boyaka na luxe te. Sikoyo ya moto adaye, bayaka na luxe la moto aopema, la moto aza bien te. Ah, tomoni maki baotraite, mais baalan tolongole awa, tokende na hôpital ya danze na oyo boke na morgue nango ya danze ke moto adaye. Sikoyo bokomi sikoyo kotia lokola ti botia yango sikoyo nido. Bamona bino. Malamu bakitoko oyo tolongole awa, toketia ye na cinquantenaire bongo la banda kobela. Ife tolongole deja awa mpo boyebi ke awa ezala mwa incompétent na bamatériel, na ba nouvelle technologie oyo koma. Donc na hôpital oyo bapesa biso baassurance kuna pa mama Denise. Est ce que ye mpe azwa carte yango? Wana je sais pas, mais omoni carte eza te keka fo moto azwa carte mpo guérir ye. Eza kaka te motu fo azwa carte mpo botraite ye. Dans le ndenge nini aza boso, nasali crise telema na carte te, bobetanga kara. Alors bato aki na carte, so moniki yo na carte obela te, ozwa carte no cede moninga ti tomona yango ayaya azwelanga elema, pesanga elema na ona tia na six nanga. Mais siko moto aobela mpe ozwa mpe carte na opesa ye ake ekota, mpo totiaki sœur a, batiaki ma sœur awa na Saint Joseph malgré. Bon, Nzambe azwi mokano na ye. Donc voilà. Merci Kaluti, tokomi okabwana na yo. Vraiment, dernier message na yo eza nini par rapport bandeko nyonso bazwi? Bon, dernier message pour l'instant, nga te mona aloba, totala kaka bato badirigeaka biso, bave na so basala baprogramme oyo bakoya te. Apparemment tokomona bango te. Bakoya ere oyo nati mwa soni na baoccupation mosusu. Baza nini? Mwa soni na baoccupation, bakoya na bango, bakendaka na famille te. Ndenge eza boye, ngai nde nasala makambo tu. Omwana bakunda Dadi Kitambala, omwana nde bakunda nani, omwana nde bakunda ngai nasalaka bongo. Donc ekoma bongo. Jongo ayaka moto ya liboso, yelaka jo wana, yelaka ayaka diabolisaka famille. Après la NTPC koya, ekomi guerre pas Guimar 30 000 dollars emwana te. Bon, dossier à suivre. E e e e ayei mama oyo ayebi kofanda na bana, mama malamu, tala evandeli na ye, mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola. Balobi tosabone biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orate, etali yo. E o nayokaki te, o namonaki te. Tala ye wana, mama kitoko, evandeli malamu, la reine.